et retrouver. Peuple uni, nous sommes à y voir. En avant, fier, plein de dignité. Peuple grand, peuple libre à jamais. Puis qu'on enflamme nos du feu sacré pour bâtir notre pays toujours plus beau. Un fleuve majesté, autour d'un fleuve majesté. Et qu'on aura vivre bien, qui nous règne aux yeux à nos enfants. Justice et travail, et justice et travail. Merci mingi peuple congolais, peuple Lokumu, peuple ya Boigna, peuple sacré. Nazali koloba on nazali ko flatter binoté mais nazali koloba makambo ndenge sengeli parce que ngai pe nazali peuple congolais, nazali sacré. Nazali peuple ya Boigna. Yonde ko ifo ndimo nazali sacré, ozali peuple ya Boigna. Ozali peuple ya bolingo, tondi bolingo, ozali peuple hospitalier. Donc bandeko na ngai, ezali pona boaka la bino ba flirter, mais ezali caractéristique au congolais azalaka nango. Yango wana bandeko na ngai donc lelo yo banguna na bolingo to laksaki bango ba koteli biso, to benga bango bandeko ba koteli biso pona ba détruire biso. To comprendre bango donc yango yo tozali lelo yo ko repousser bango ko zongisa bango place ba utaki. Place ba utaki puisque Rwandais otika la Rwandais, Congolais ozala Congolais. Rwandais akotika la Rwandais, Tanzania akotika la Tanzanien, Burundi akotika la Burundais, Uganda akotika la Ugandais. Angolais akozala Angolais, mais tozali biso nyonso batu ya mokili oyo tozali ba africain aussi. Et sengeli to yokana, et sengeli to zala bolingo. Mais pays moko eza kokota pona ebunisa baninga pour cause ya batu mususu ba paya ndeko na ngai en tout cas wana mitema donc ebebi. Mitema donc ezoka pota. Yangwana bandeko na nga toye koloba awa parce que situation ezali très chaotique na makambo ya Congo. Donc Félix Antoine Tshilombo tozali ko parler na ye, tozali ko parler na Hippolyte Kanambe, deux personnages wana oyo ba créer lelo zizani na kati ya Congo. Et Félix Antoine Tshilombo ba na makambo bandakala. Mais lelo toye ko yebisa bino parce que ezali makambo oyo donc ezali ko salama et ko salama mikolo mizali ko ya, mais Félix azali ko hésiter. Enfin, azali ko hésiter andimi apesi accord de principe, mais azako yebate ndenge nini akobanda. Ndenge nini akobandelaka. Donc bandeko na likamongo zani. Likamongo ezali donc Hippolyte Kanambe a rappelé parmi ba clause o ba yokana, parmi donc ba clause donc ya deal, il faut ba liquider UDPS oya bango. Puisque ezali ko gêner. Ndeko na ngai information wana donc autant to jango to analyser to lobi oui. Voilà likambo oyo lelo yo ezali ko bima mais biso to yebaki ngo bandakala. To yebaki ngo déjà ba démarche oyo et salamaki liboso. Rapprochement ya Moïse Katumbi na famille Tshisekedi. Ezali déjà début ya ko liquider déjà UDPS. Ça c'est de 1. Moïse Katumbi a pesi bango misolo bango balingaki na compte ya Tuchi Power ba pesi bango pe bokonzi et lelo yo donc Hippolyte Kanambe zo yebisa il faut ndenge ba yokanaki na ba din na bango donc na ba din na bango ne ba yokanaki il faut ba liquider UDPS. Félix maintenant donc il a peur. Félix a peur mais il vous le dira jamais. Mais il va y procéder. Il va procéder donc à la dissolution. Donc il y a la liquidation. Il y a partie naïe. Mais de façon moko enrobée. Yoko yebate. Yom to vanya sanzete. Yom to kum sara Félix. Donc bako bimisang batu donc bako émasculant. On bako longolango subsistance. UDPS wana zana ba sanzete donc ya maman Marthe.
Félix donc ezali ya bango Félix Tshisekedi na maman ni maman Marthe mais basengi na Félix Antoine Tshilombo pona deal na bango nde bayokanaki il faut quoi arriver donc au dissoudre IDPS wana puisque ezali ko déranger entre guillemets tout power bazali na phase te bazali na cohésion te makambu oyo Félix azo sala na oya bango cohésion ezali te ya mwana sikoyo do bakomi na phase oyo il faut ba dissoudre eloko wana baboma yango mikolo mezali koyaka bandeko bakobengana bino devant permanence wana mikolo mezali koyaka bandeko bakokanga permanence wana tozali koyesa bino déjà bakozo ba décision songolo pakala permanence ya UDPS oyo yebi e kozalaka lisusu te ndako ne kozala me bakokangaka yango. Le Tutsi Power en a décidé ainsi. C'est une longue histoire. Jama Kaboun déjà a précédé Félix Antoine Tshilombo. À ça la partie politique n'est pas bénini décision finale. Donc déjà ezali eloko oyo et yebani et salamaki Félix Antoine Nango malembe mais Félix a la même philosophie tena UDPS na sabanzete. UDPS na sabanzete do bazali wana do bazali donc na fourvoiement. Bazali na mobungi nzela. Puisque bazali ko défendre Kongote. Bazali ko défendre Félix na lolenge na compréhension bango bazali ko joie au propre et au figuré na contre Félix. Alors Félix a ça lango pe au propre et au figuré na contre ya Tutsi Power. Bandeko nangai, il faut se ressaisir. Je me répète, Félix Antoine Tshilombo en a marre na bato bazana sanzete. Azana besoin na bangote. Atoni misolo na ye, eloko balingai bazo basi bazui, problème na bango ezali faut ba boma eloko wana. Pona boma eloko wana déjà donc Jama Kabunda asi a milongo la sala parti politique ne décision finale. Siko baza ko lukandeni ba ko boma UDPS wana. Siko pona ko boma yango sikoyo ezali ndenge nini donc c'est-à-dire ezali na ba étape lobby ndeko na ngai boko yoka permanence wana il faut ba kanga yango libela soit boko yoka ndako na bateki yango soit ba ko ressusciter problème au bazali na ona chibala pour dire que donc ils allaient bien commun ya bango ba dissoudre et que patrimoine il faut ba teka yango vente publique boé pour ba panza yango. Donc il y a tout un scénario mis en place et bandeko nanga bo tuna position na ngai donc na okota makamwana te menga na ye ko lobela bino na ye ko relater puisque bino boza santé vous ne comprenez pas boza ko kene kuna ko sala ba scénario mususu alors que Félix Nabino bozali en phase T. Boza en phase T. Bien que par moment ba récupérer Bino, boza bango misalo bango ba lingi, mais baza na besoin na bino T. Soki boye bakate makambu boye bien ezaka bongo et lelo yo donc makambu e outi donc ekwei il faut ba liquider UDPS wana. Félix doit créer son parti politique. Et batu oyo bakoza na parti politique wana ezali la plupart batu oyo bandimi schéma ya union secret. Batu o bandimi schéma lobby bakozala donc na gouvernement d'union nationale. Donc le problème ya tout type babi il faut ba boma donc ba trace ya papa Tshisekedi. Beaucoup na se confondre été politique et ça va contexte. Ndeko nangai bo se rappeler politique tout le bango ezali par rapport à contexte. Donald Trump exemple. Donald Trump yewana atindi batu na ye na Capitole to moni yango to landi yango. Mais Donald Trump il y a 2017 ans après semaine misala salaki, ce n'est pas Donald Trump oyo il y a Capitole. Donc politique ils ont pas contexte, vie ils ont pas contexte. Yango so mutaza ko loba il faut yoka ils ont contexte nini. Ndeko moko Taliban babimisi ba signé ordonnance ya grâce présidentielle ya
Edi Kapen ndeko moko temps liban akomela ngai yo lobaki ke Félix soki aza mobali abimisa Edi Kapen na zongisaki ye na contexte na binga na lobaki na contexte nini na lobaki na contexte tanga bimisaki donc Franck Diongo eloko moko ya empêcher ki ta bimisa pe bato ya linga ko bimisa soka zaki na pouvoir. Donc ça va contexte na contexte boye likamisa mi boye et suki ndengwana na contexte mususu mutu soka zaki mabe na contexte mususu ko changer. Ka Donald Trump asala ki makamo pe ba monde kumisaki ye Congo pe bo kumisaki ye lelo asala makambo oyo batu mususu pe baza ko critiquer ye. Voilà. Donc ça dit bandeko na ngai mais pour na ngai ezali dongo makambo asali donc il faut bozongo na ba contexte. Tozongi na makambo ya Félix dongo il faut aboma UDPS. Na deal na bango ezali bongo donc ekomi prêt et belemi il faut à exécuter yango. Yango to expliquer bino ba mécanisme ndenge nini ba okene na yango. Et puis donc a la partie politique na ye aza déjà la ba élément oya ye ba construire parti politique. Aza déjà la ba batu oyo ba la parti politique na ye ensemble. Et batu wana la plupart o ba la mingi na parti politique na ye na batu ya FCC ba fidèle wala bango ba la donc na gouvernement ya union sucrée. Gouvernement donc ba okenango wana gouvernement d'union nationale ya union nationalité mais il y a union sucrée. Tout peut bino information. Donc bandeko na ngai, il faut donc tous à la prudent puisque la situation est très critique. Mais bandeko na biso ba congolais mingi baza ko comprendre te bandeko na biso ba congolais mingi donc bazali ko accepter n'importe quoi. Bandeko na biso ba congolais donc bazali ko dénaturer makambo alors que il fallait vraiment bandeko na ngai to bundama bitumba ya solo. En tant que Congolais, en tant que bateau, baza ko défendre mboka na bango. Mboka na biso dongo ezingami na bapaya, baza ko linga ba détruire yango ba kabola yango etc. Soki biso de salité muto ko sala pe azalité. Ezali devoir na biso. Donc bandeko na ngai c'est très important. C'est très important. Donc yo ndeko ozali na sanzete makabo salaka etalaka Félix atamukete. Mais à utiliser la bidon la cause musu songolo par rapport à justifier que azana batu. Mais deal oya bango ezo senga il faut ba boma parti wana. Mais alors UDPS le peuple ezali. Soki bango baza ko linga ba boma trace ya Papa Tshisekedi. On a vu ba contexte. Moi aussi na loba makambo contre Papa Tshisekedi. Ya on a vu na contexte ni na loba na contexte ni na zo loba sikoyo. Donc c'est-à-dire na côté Papa Tshisekedi mais naza je parle naza ko relater ba fait. Donc, c'est-à-dire, UDPS, moni UDPS, ils ont incarné Kakana, Félix Antoine Tshilombo, mais UDPS, le peuple Zali. Il y a Valentin Moubake. Oyo, Azako défendre aussi certaines valeurs. Il y a vrai UDPS. Mais Yekuna Azali lié na pacte, na deal. Il faut exécuter. Bako Bengana Bino na permanence, Bako Kanga permanence. Bako neutraliser bino baza na besoin ba mona bat na sanzete. Boza ko énerver bango. Boza ko déranger bango. Boza ko déranger Félix so la bi bango na en partant par Félix Tshilombo. Boza ko déranger ba plan na ye. Mais bino par ignorance, boza ko mona boza ko sela e misala. Oui, puisqu'il utilise bino par moment. Makamna za ko ba jama kabunda ye biango. Makamna za ko ba Auguste Kabuya ba ye biango. Makamna za ko ba Félix Antoine Tshilombo ye biango. Makamna za ko ba Maman Martha ye biango. Bino batumbo zali ko landa donc Félix Antoine Tshilombo, mais Félix Antoine Tshilombo atondisi libenga na ye, atondisi ba compte na ye na Corée. Na Corée. Pour se yombi alobaki yango. Moi si na ya kendaki mais information de na maman na ye pa kendaki. Maman na ye muta kendaki na mbongo liboso. Moi si na ye ko kende deuxième tour. Mbongo wana ezali mbongo ya Congo. Bakopesa binote na sanzete. Bakopesa binote bandeko na sanzete des millions de dollars. Mbongo ne ko sa misala. Comment expliquer que vous avez le pouvoir mais vous avez sanzete?
dans l'entretien bandeko ya Félix oyo baza na sanzete te bandeko ya Félix bazaka mpe na sanzete te bandakala Félix mpe aza na besoin na bino te aza na besoin badiscours na bino te ressaisissez-vous donc information boza nango te topesi bino yango donc bandeko na nga voilà makambo toyaki koloba yango wana ezali mawa mingi donc tout power eyaki na Congo et accompli mission na yango il fallait eboma UDPS ebomi UDPS na ba variante nango ebele il fallait eboma Palou ebomi Palou na ba variante nango ebele mais bakoki ba esombi pe bato ebele mais eza kokoka résistance te eza kokoka ba révolutionnaire te yango wana bandeko na ngai nazali kosenga na bino toyika piko nzela ezali malamu nzela ezali clair maintenant bato wana bakomi na suka toyika mpiko bazali kosomba bato ebele mbongo ezali kocircule toyebisa bino na janvier oyo ezali janvier ya makambo mbongo eye na baambassade ya Angleterre na Londres wana donc na asi ambassade ya Angleterre eza na Londres mbongo eza na Londres wana na Angleterre mbongo ezali na France mbongo eza na Belgique na 3 ambassades na yebisa bino misolo eye bandeko na ngai pona ko corrompre pona ko somba ba conscience ya ba nani ya ba combattant résistant révolutionnaire bandeko na nga to yika mpiko ennemi akomi na peur monguna akomi kobanga yo victoire eza pene osali mosala monene Félix Antoine Tshilombo azali sorcier azali vrai ndoki ya Congo ndoki donc bazolaki mikano contre ndoki toza mboka kitoko toza mboka munene mais ndenge nini makambo ezali ko marcher te ndenge nini tozali ko avancer te puisque deal ezali wana deal yango pe sikoyo au fur et à mesure toza ko avancer na ndenge ba espérer que ezosimba te bazali ko beta na mitu quand même mais bazali ensemble toza ko rassurer bino bazali ensemble bolna ba scénario wana te Félix Mikolo Mizali Koya donc en définitive na suki wana azali ko créer parti politique na ye il faut tika UDPS il faut ba boma yango il faut ba bengana ba combattre ba saba nziti wana il faut ba kanga permanence wana donc ba piste ba solution ezali ebele de soit ba dissoudre donc UDPS na bango wana patrimoine wana ba teka yango ba liquider yango soit donc bateka yango soit boye donc makambo ezali ebele wana na kati batondi misolo baza besoin ndako wana sute suka na bango bakozalaka na Congo te suka na bango bakobimaka libanda puisque vague oyo ezali koya mbonge oyo ezali koya baokoka ko résister te bandeko na ngai na koloba mingi te on a yeka koloba yango na suki awa s'il vous plaît bola na vidéo madame na compte communauté bo kabola yango ngai Christian bola bien maman peuple mokonzi peuple souverain combattant résistant révolutionnaire PNI et les politiciens non institutionnels makamna yebisi bino lelo bokomona ngo sima mikolo makamna yebisi bino lelo bokomona ngo bokomona ka yango sima mikolo baza na besoin de PST azalaki formé pour conduire UDPS ayaki na business ayaki basala makambo basalaki pour ba arracher donc pouvoir au papa na bango azalaki nango et comme ya bango mais ekimi bango puis ezalaki pouvoir ya peuple ayaki pouvoir ya peuple za ya bango te ayaki papa Tshisekedi za ya peuple bango balingai basa ba apprivoisier yango esimbité peuple aza na pouvoir na ye quelque part donc bango bakomi nango bata ba business lobby baosa masolo na bango mususu soki tokangi bango te soki bakufi te soki bakoti boloko te voilà bandeko nanga makambo na yo sabino ngwana soki abola na vidéo madame na compte communauté merci.